Chers téléspectateurs, fidèles internautes, bonjour, bienvenue sur les antennes de la Biza Télévision, la chaîne du savoir. Mesdames et messieurs, bienvenue encore dans l'émission Nabiso, actualité à Congo, émission et le Belakani, tout ce qui se passe dans la République démocratique du Congo. Parce que nous sommes Congolais, Moutako Belabiso, Azat, ceux qui sont morts de l'obité. Mesdames et messieurs, awa tozali bongo na masina et le bien na passerelle oyo eza bongo ko kabola Kimbonse qui est na commune de Masina et bel et bien mesdames et messieurs magazine na biso actualité à Congo c'est bongo constat que passerelle oyo depuis basala yango la population de Tchangou utilise Congo mingi te ba préférera mingi ko traverser sur la chaussée et que ba traverser sur passerelle na biso na yango biso Congo actualité le quoi tozala toujours na misu likolo ya population yango toye bongo awa sur la passerelle tout na bande ko toye ba qu'est-ce qui se passe pour ba koka ko utiliser passerelle OT na yango je vous invite nous allons monter na bino total to interviewer ba imboka. Bandeko balandia bongo tozali komata awa na passerelle na biso ya Masina to esola bongo na baimboka to ba pourquoi basalela yango te parce que sécurité na bango ezali en danger parce que so baza ko traverser sur la chaussée na ba mituka na biso ba 207 o ezanga nango na ba frein ya malamu te baza bongo en danger que basalera passerelle o ezali plus sécurisé okuta na moto te okuta na mutuka te okuta na kala bandeko oyo bazali ko katana bango. Ndeko na ngai mbote ndeko mwasi nga kombo na nga ndeko Constance bongo yo nga kombo na nga ndeko Gisha tomoni bongo ali kola passerelle motuna na biso ezali boye passerelle oyo gouvernement c'est la biso poto traverser ba éviter ba accident ba éviter ba makambo belo le kaka na nzela na biso mais ya kokamo eza que ndenge tozomona yo na ngai ya une faible population ya Tchangou oyo ezosalela passerelle na biso oyo likanisi na eza nini par rapport yango bon likanisi na ngai eza ede mutu na mutu premièrement azana na ba ambition na yatambolaka nango eza na mutu mususu aza masupe te mpona traverser prince ekosenga amata na pompo akatisa bien dede merci mingi mpona gouvernement po aider pe bana mike bandeko na so bana mike mpona prince surtout bana classe vraiment surtout bana classe auparavant tozalaka na deux boulevard ya aller retour ekoma 4 c'est un peu difficile ya mwana mokie akatisa les 4 prince na yango azwa makanisi malamu mpona osala biso po mais eza retable pa bandeko na ngai bana mibali bana basi oyo baza kocontinue toujours okatisa na baprince tozomona baaccident ezosala bazotuta bango eza mesure de prudence or l'état asali ngo mpo aider biso bato. Mbote papa. Mbote maman. Ngai kombo na nga maman Constance bongo yo. Na kombo na nga Shora. Papa Shora. Papa Shora tomoni bongo zali ko utiliser passerelle oyo ba kondi basalela biso papa ya motuna na biso ya lelo ezali boye. Bandeko na biso ebele bazo préférer ko katisa na boulevard que bamata awa na passerelle ezali bongo plus sécurisé par rapport ndenge bazo katia na se wana mituka na biso ya lelo toyebi bongo mingi ba frein ezalaka bien te ekoki aussi la frein et tuti mutu kuna or que bandeko baza baimboka bakonzi basalela biso passerelle oyo po ete diminuer to ya ba accident motuna ya biso ezali boye mpona nini bandeko na biso bazosalela yango te bazo préférer basalela kaka boulevard. Tomoni que gouvernement esalaki malamu mpona kotiela bato nzela okatisa mais congolais aza mutu moko alingi eloko ya rapidité facilité yango wana ozomona bazokatisa mbangu na se na sens ke bawela misala na bango bawela bakope na bango mais apesa nango embouteillage ezalaka te awa embouteillage ezalaka te il faut koyeba ke monte au fur et à mesure aza na mwa kolina ye azomata ekopesa mwa pasi alors yango omoni basalaka ke no vome bakatisa rapide na sens ke bakoma na mwa cope na bango rapide ozomona mais eza mabe te quand même nde gouvernement asalaki boye asalaki eloko ya kitoko eza siko makanisi ya mutu na mutu omoni biso bato toa na eloko moko na maboko te toa na facilité ya komata alors komata wana tozokatisa biso librement mais bango baza mille difficulté puisque mituka ezoleka kuna
eza siko connaissance ya motu na motu nakanisi na suka. Merci papa pour l'intervention na yo. En tout cas merci. Merci. Ezalaki bongo makanisi ya papa na biso Shora lobi boye ko traverser na passerelle oyo pona bato baza na bakoli eza bongo difficile parce que monter eza bongo likolo mingi bato baza na bakoli moyen ba traverser a malamu ezali te yango ba préférera na bango mingi ko traverser sur la chaussée pona bakoma rapide mais bandeko ezali bongo kaka risque okoki komema koli o se sacrifier o matana passerelle ezala sécuriser ke o traverser sur la chaussée parce que mituka na biso ya changu toyebani on est changu men na ba changu men toyebani po ete changu mituka na biso ebele ezala nango na ba frein te yango bandeko balandi na kosenga na bino to utiliser passerelle c'est plus sécurisé pour ntango kotraverse awa okutana na moto te okutana na mutuka te okutana kaka na bandeko bapassager ndenge bakotraverse awa na yango tozocontinue toujours interviewer bayimboka bayebisa biso makanisi na bango par rapport ya passerelle na biso. Ndeko Mbote. Mbote. Nga komona nga ndeko Constance bongo yo. Nga komona ngai Marlène. Maman Marlène tomoni yo bongo awa likolo ya passerelle na biso awa. Motuna na biso ezali bongo boye. Bandeko ebele bazo préférer kokatisa na boulevard que bamata awa na passerelle pona nini? Oui, parce que biso ba Congolais toza na mwa e compréhension mokie. Eloko oyo leta asali eza mpona kofacilite bato oyo bazokatisa na makadamu batieli biso eloko parce que tomona makambo ebele ezosalama mingi na makadamu tozokatisa baposo omona bazotuta bato mais eloko oyo batia eza mpona facilite ya motu nyonso akatisa biso bakongolais toza na botosi te ta ndeti bauti koyiba mama moko periki na prince awa soki azalaki akatiaki likolo awa peut-être balingaki barécupere yango te. Merci ndeko. Bongo conseil nini européen na ba oyo bandeko oyo bateti moko bi Congolais ayokaka te Congolais mato imangongi. Conseil nini européen na bango bandeko oyo baza toujours kokatisa na makadamu ole basalela passerelle ezali nzela moko plus facile que kozwa risque ya kokatisa na mituka na biso ezala na ba frein te. Oui, mpona nga conseil nakoki kopesa tozalaka na botosi na mboka na biso tozalaka na botosi mpona korespecte badroit meme ya mboka toza mpe na botosi ya korespecte meme bamisala oyo baosala na mboka Congo eza avantage ya Congo mpe eza honneur ya Congo botosi ezala torespecte mpe totambola mpe meme likolo a eza mpe sengo mingi ya mboka. Vraiment merci mingi mpona intervention na yo. Bote mama. Bote. Ngai kombo na ngai ndeko Constance bongo yo mama. Nga kombo na nga Masala Marie-Jeanne. Mama Marie-Jeanne tomoni yo bongo awa likolo ya passerelle na biso aya Pascal mama motuna na biso ezali boye. Bandeko ebele bazoko préférer kokatisa na boulevard ke bamata awa na passerelle oyo ezali eloko gouvernement sala biso poto éviter bongo ba accident oyo ezalaki mingi awa na Pascal mama likanisi na ezali par rapport na yango. Bon likanisi na nga ezali ndenge ezali boye. Ebele ndenge bazali awa ba mama ebele pe nde bayali kokata presse te. Ba mama ebele pe basepelaka pe kokata boye. Ndenge biso pe tovandaka awa a partir awa na CR moko boye mwana ba mama mosusu bazolanga mama kata. Omoni ntango atie ba vitre oyo vertige wana dia sesila ata meme ngai moko na bandai kobanga mpona kokata awa a partir batie ba vitre bona kataka kitoko kokita boye to omona nzela molai kasi kita na sense ya wana ya la police nzela eza mokuse na yango kasi conseil nini okopesa bandeko balingi kaka kokatisa na se parce que awa eza danger toyebi mituka na biso ya ntiango mingi bafrein ezalaka te. Bon liboso yalaki basoda bazala kotelema wana bandai kozongisa bango boye fu bakata na passerelle tala kaka biso bakongolais tout eteleki ozomona ntango soda azoloba nde kata kuna mosusu amonaka motu eteleki ndenge ezali ndenge nini bakoki kozongisa susu basoda lisusu place wana bazongisa bango susu ngambo oyo mpo bakataka. Merci mama mpona likanisi na yo. Merci. Et voilà
bandeko balandi touti bongo kozwa intervention ya population ya Tchangu oyo balobeli bongo sur non respect ya kokatisa awa na passerelle oyo batiela biso awa bandeko balandi mpona lelo tosuki wana sur rubrique na biso oyo toyaki bongo kolobela sur passerelle na biso oyo eza kose trouve bongo na Pascal na yango bandeko balandi biso Congo actualité tosuki awa te kaka mpona passerelle tozala bongo mpe koloba likambo etali tracasserie sur transport oyo ya Pascal bandeko balandi eza bongo pasi bachauffeur baza kotravaille bongo na pasi lelo ekomi komona juste soki moto alingaki kita recevoir fa oyo la portière mpo ete bandeko na biso ya transport bazali bongo kosala mosala na bango na ndenge elongo bani te na yango naza koinvite bino tokita bongo awa na boulevard Lumumba na Pascal toyeba bongo kozwa makanisi ya bachauffeur sur tracasserie na ville ya Kinshasa. Ndeko Mbote akombo nanga ndeko Constance bongo yo bon akombo nanga ndeko Albert ndeko Albert ezali bongo magazine actualité ya Congo lelo tosepeli kosola na bino population ya Tchangu sur tracasserie ezali bongo kosalema na transport na biso oyo ya Pascal lelo tomoni mutu po akita na mutu ka recevoir fo azala wana encadré ye liloba na yo eza ndenge nini par rapport ya ministère na biso ya transport ndenge atindi baagent na ye sur le terrain mosala na bango bazosala yango malamu to bazosala mabe. Bon merci mingi na mutu na otuni ngai naza vraiment intéressé fo naloba mabe onga azomona sur le terrain eloko na constate mingi eza lelo bomba bwana mutuka boye soki kaka serveur soit chauffeur moni kaka elongi ya policier donc ekomi on dirait guerre na est donc mosala ndenge bazali kosala mpenza elongo bali te et en plus bato yango batie bango na nzela nayebi te bato yango bakoza mpe forme bachauffeur mpe bazomatisa prix ya transport hausse de prix yango wana nde bazokangela bango mingi ndeko yo mo ndenge bon ezali mpo na bongo te onga na moi sur le terrain eza mpo na bongo eza nde tracasserie na degré moko ekomi excès nango makasi ministère ya transport atie bato na ye na nzela awa mpo ete basurveille sur hausse de prix mais tomoni mingi bandeko bachauffeur bakomiso moto alinga kita il faut kanga atinda receveur aencadre moto wana mpo portière bakomi kowelela yango yo moni ndenge nakoma komona kutu bato mosusu na nzela awa nayebi te so bauti wapi omaka na tenue civile soka na reboyemba moko soka bameki kokitisa bato aleba mo bakoti bakangi chauffeur na receveur nazoyeba te soki ezali nakosenga mpenza keno lelo oyo batina biso belema oyo bazali forme oyo bayebi mosala yango ntango mosusu ekozala malamu surtout biso wana ntango tozosofre makasi conseil nini okopesa mpena bandeko no bachauffeur oyo bazokomatisa toujours prix ya transport bon nga comme conseil nga na kopesa na bachauffeur eza keno prix oyo bafinancie ezaki 500 ya transport lelo nakomona mpe bademi terrain okomona olongi awa tika te tokona kopeyaka 500 atikinga seni presque à 2 avenir kopesaka 500 yango bakoba biloko nga na osenga na bango yango kende basa prix ndenge elongo bani merci ndeko mpo alikanisi na yo bonne journée. ngai komona Mabiala Ntsumbu papa Mabiala Ntsumbu merci papa Mabiala tozali bongo kolobela sur tracasserie ozali bongo tracasserie biso tozosala nzela oyo tomema population mais tozokoka te mpo otelema bi otema malamu okomi olamuki 4 heures osutuki kaka bakangi yo babotoli mbongo nyonso tozokoka te toza na bana tolesa bana mais tozokoka te mboka oyo tozoba te so tosala nini vraiment papa mpo tomoni ministère ya transport atiaki baagent na ye est ce que ozosala mosala lolenge esengeli baosala mosala ndenge logique te mpo bazwi bakulu na nyonso tu batie bango na presse komelanse bachauffeur makambo ebele ebele merci papa mpona intervention na yo mais batika biso tosala nde à l'aise merci papa merci maman Bonjour papa. Bonjour maman. Ngai kombo nanga Constance bongo yo. Bongo nanga Maki Tumba. Papa Maki, tozali bongo na magazine na biso actualité ya Congo. Lelo bongo tozali kolobela tracasserie oyo esalamaka na nzela oyo awa botravaillaka ndenge nini. Tozo travailler moi malamu mais bapolisier oyo basociété eza pembeni toza na esika moko balobi totelema bango bakomi otambola presque partout kaka mpona bato ya moto soki kaka bazwi kaka moto ya moto ata soki azokitisa moto bakangi ye
moto akozala azoya toza na arrêt ya BKTF mais moto azokona na BKTF te eza mwa distance na BKTF moto azokiti wana soki moto ya moto atelemi donc bapolisier soki bamoneka moto ya moto atelemi bayembango bakangi moto mais kilia wana kosenga pa te papa botika ye azokita ndako na ngai yango bazokoye oboye wana bazwika moto mbala moko bakeye nango destination so olandeli te moto ebongi so olandeli ezaka amande ezaka ba 70 000 50 000 ata bino oloba vraiment mais papa na biso bino bata moto mingi eloko bakokangela bino baboyaki bamoto emata sur saut de mouton oui effectivement bandeko na bino mingi bazoyoka te wana pe ata komite ya biso ya bato ya moto topekisi bango baoyo baza matoyo makasi nde bazomata neti biso bato tozomi respecte mpo toyebi oyo eza matrikele na biso eza vi na biso eza ndako na biso so bakangi bapenalize nga ifo kolanda kaka mibeko ya chef de l'état Dieu merci ke baye kotinele biso service moko awa etelemi na nzela bala soki sesem nayebi te bato wana bazopesa ordre na nzela makasi très bien là bapolisier mais eloko mosusu azokanga sans cynique wana azolobela yango mpona bato ya moto sans cynique normalement na sens de moto eza danger mpona soki bakangi wana oza na raison ata moko te olanda norme ordre ya nzela c'est ça mais mpona tracasserie bapolisier bazokangakanga surtout bato ya moto pamba so bamwa te oyo ya moto ya moto mais bato ya moto mosusu bazoleka mais bazokanga bato ya moto mais bolobela biso mpe bato ya moto mais mpona makambo oyo balobi bosala te tozo respecte yango mais oyo azo respecte te bakangi na biso na ye. Vraiment merci papa pour l'intervention là. Merci maman. Bonne journée. Merci. Mbote papa. Mbote mama. Comment on a ndeko Constance bongo yo? Pour Patrick to monyo bongo na nzela la biso a Pascal papa. Tozali bongo kolobela sur tracasserie. Ah bino bo vivant ndenge na bande kona biso a police routière. Biso na bande kona biso a police routière to tambola ka bien mais bato bazo déranger biso makasi eza la police territoriale eza Jemi Badara na ba oyo bazofana na KPM ba benga ba ujana bazotambola na batik oyo ya KPM ana na minito nde nazo bombea wa naza mal à l'aise nde no sola no kona tiki bango na BKTF wana bazokelanda ba chauffeur net l'état za kutute mais ministère du transport a tchaki ba agent na na terrain est-ce que ça me sent na bango ndenge longo ba agent au ministère du transport a tie les bango na biso tozo sola même moral mais ba policier na bazoyokela ba agent na te ba policier na même na ba policier routière bazoyokana pété bango so bayawa so 5 ezali okotelema obombe so 5 ezate bakobendo pipette so ke liboso balandi balongolo bateri opesi bango 5000 batiki yo mais bino pe ba chauffeur eloko ba reprocher bino hausse des prix bozo matcha transport makasi pour l'année lokuta mabe tozo matcha transport te moi moke ba chauffeur ba ya sando nde toyokaka ba matcha me biso to memaka transport na biso normal net yo a tiki ngasani bongo combien ah bon kingasani vraiment prix nango Pascal kingasani aba prix moko variété ba 200 francs mais on a ok tibi bois qui colle 500 francs 500 francs ah. Merci papa pour l'indication. Bonne journée. Merci. Eh bien, bandeko balandi, c'était actualité à Congo pour le loto suki awa bandeko nangai. Merci ndenge bozaki ebele na kolanda biso à travers le monde entier. Je peux pas terminer cette émission sans saluer monsieur le coordonnateur Carlo Ndimaki. Depuis Dallas, je vous salue mon boss et merci à toute l'équipe technique qui m'a accompagné aujourd'hui. Quant à moi, je vous dis au revoir au prochain numéro. Portez-vous bien.